vidi publique. National, nakoya, nakokanga iyo nyenge, nakokanga basinga, nakokoti sona prison, yale king of the kimakuta, iyo nyenge, bakotelo makaka boye, bakokanga yo makaka, biso toza ba soldat pe ba genero, yale king of the kimakuta, soko kanga osakani toko kanga yo makaka basinga, toko ambale yo, denge ba ambala, ngano le krokodila luzi. C'est pour cela que je suis en train de faire des choses. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Bango denge bazawana pe bandimaka jésité bateka ka Jésus poso Pilato balia kana Jésus pe bateka ka Jésus yozalo kola Jida ateka ka Jésus Pierre awangalaka Jésus tala degré ya mitema mabe ya bato wana. Jida ndimi na yate ka Jésus malia kana ye. Pierre andimi na ye asa la trahison. Nenge yo sali oyaki na masolo ya rive kono so diza po luka mabanga na yo po bunga ki na repertoire. Ba musicien yo so boza na poto. Ba musicien yo so ya monde. Boke ba na bato marke wala. So ba ye pembe na yo ba koya ko luka libanga tango ko bua ka ya pompe ke ya lobi ke utwa na yuma. La kenera le kelen esprit. Menjo ka yo ndoza yuma. Na ba video le kati olo binga laza mno kwa Johnny Versace. Johnny Versace aza mwana kazi na ngara. Me totali. Yoza leke ya Johnny Versace, leke ya mama ya Johnny Versace te. Nyenge nyenge to. Tala vi oyo Johnny Versace sauti kukurir na ngokuna na nifo ya mikili. Uyebi. Me bino ba yebo za laki ba pili sa yifo sinyakosi. Utika ki Johnny Versace sika bunga teri ngara. Lelo le maréchal le rive kono ya lobike azobeta sete pona likama mozole ozotele melango yo otele melango takiki soko za vrai historien nyenge nyenge to soko za vrai historien ha makambo yo zo sala poso lo bala kacha pale ko kilo bangote nyenge nyenge to nga krokodila luozi chef de projet de la SAP internationale na koya na kokanga iyo nyenge na kokanga basinga na kokoti sona prison ya le king of the kimakuta ha yo nyenge bakotelo makaka boye bakokanga yo makaka biso toza ba soldat pe ba genero. Ya le king of the kimakuta. Soko kanga usakani toko kanga yo bakraka basinga. Toko ambale yo. Denge ba ambala. Ngano le krokodila luzi. Ngano wala za misterie. Ba ambala kanga yo naza. Se pusele ya kuzo mwona. Ba boti ya ngando. So yubile mwa wata raba. Ngano nga wala tara ya mpozo te. Ya fle vite ya maya njili te. Ya maya karamu te. Ngano wala tara krokodila luzi. Kusoka sapato na lata kaluozi okamu sanga nyenge nyenge to bima na masolo yo bima soko meki bako kanga yo basinga avec du public lelo akoma mwasi monene mombele zala na yo kimia refose nyatose Loris la congolaise dans l'au-delà papa wemba papa forme moi na suka ayemba na papa wemba atika ne ntango c'est forcé riva de people dans
Lelo Bakusu Italia, Dede Makonda, Saint Eric le conseiller, Osiris Akobo le meilleur, JR Simba, maître digital, le king. Surtout y'a pas tôt te dit. Serge Caché. Est-ce que comme il s'est n'a vu le potin? Maya la prince. Ah, Kokende Chinité. Et va tout man en verse. Surtout la Turquie te dit. Yo que la Turquie. Milokos, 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 Milokos. Jeune Diamoté. Oh mami Lela, Kedone Angumba, Etenise. Yo, Pichu Kiala, Wanzute, Adelaar Damoun. Yo, Wanzute, Tika Mayor Longe. Yo, Patrick Lomande, Wanzute, Tondolo Bilele. Yo, Crocodile Alouosi, Dadi Mbela. Yo.